Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi. Ebela ebela te bolia bongo. Ndumba su permis papa Lupanga beli liboma. Keba nyoka akoswa biso. Niawa akangi ballon. Ndakala meli ngando. Mibali oyo bakabaka te suka suka batikala bango moko. Bamaumba na bataumba. Epanza makita. Lala lulala. Nga naza netre, so naza te, deux faces ekotutana. Ekendaka bongo. Bolandi nga su na Dubai. Nalobaki naza nga. Nga wana mobala pembe ti na Dubai. Bolandi nga ti na Dubai. Keba nyoka na okende pe Philippines. Bolanda lisusu. Lala lulala. Bolie loso na ndonge. Bandeko, napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali. Grâce si grâce ya Jésus de Nazareth eza na bino, etambwisa bino, ebomba bino. Amen. Bala mama, tomoni ka ba video ndenge bazotinda ezolekaleka waye likende lizonga epopaki. Toza na makambo oyo oyokaka makambo communauté oyo okolamuka na ntongo oyebi te soki okoma na midi eloko niye koya avant kutu midi ekoma esi ekomi communauté moko keba nyoka communauté esika nga na botama hein? Koma nango keba nyoka awoswa biso. Bana mama bomoni ndenge ba voice ebimi wana mpo nayebisa bino moninga malamu aza na ye te. Moninga malamu aza kaka Jésus de Nazareth. Ba voice wana eza ya kala ebimi mpo na nini? Mpo bomoni ke mabe moko ekoti kote tobimisa mpo toboma mboka. Bamayamba bango na bata, bata, bamayamba na batawumba na bamawumba. Parce que eloko wana bino bobimisi, boyebi ke suka nango ekeklate. Mpo nini bobimisi? Mpo nayebisa bino yaya, tala moto bosololaka. Bomoni? Réponse na ngai yango wana. Mokolo bokobebana, aobimisa nyonso yango oyo. L'ami fidèle. Oyo okumisaka moninga na nga malamu, toliaka na esika, tokabolaka na bakaleso esika moko. Tala. Parce que eloko wana ekoki kozala mpe ndenge toza na epopaki likende lizonga, bokoki mpe kobomba. Parce que boyebi ke eloko nyonso ebimi ekopanza mokili. Botika yango ebima. Moninga malamu aza te. Communauté congolaise tozoyeba te soki tobande, babandela soki kosala biso eloko ya ndenge wana. Oyo te, monde bomoni balakisi biso Kofi te, o Kofi afingi nani, papa nani afingi JB Piana alataka biloko ya Chine. Bongo esali nini? Biloko ya Chine ya première qualité mpe esala yango kitoko te. JB Piana, nga kasi soki likambo nini, tala, zala, zala. Biso mibala pembe toshuaka te, tokendaka toujours likolo. Omona eloko wana eza nango eloko nga kuna nazomona ngo eza lokola bonjour na bonsoir. Bonsoir balobi nolataka biloko ya Chine, mais biloko ya Chine ya première qualité mpe ya malamu te eza te. Bongo esali nini? Soko répondre kaka JB Piana esopi yo. Lala lulala. Héritier wata soso lembo bayano baza na ngambu lelo awa. Soki kaka orépondre JB Piana esopa yo. Akoleka pe te kosala ba émission te osekaka sekaka ebima kaka ko olataka biloko ya esalaka eloko te, eza nango eloko ya sika te, eza nango eloko ya kala te. Keba na Dubai yango wana batawumba na bamawumba bamemelo likambo. Eloko ni ya sika eza wana. Eloko nini oyo ekotungisa motema? Toyebi banda kolata banda kala kitoko biloko ya banini, to banda kokutana kutana mwana mama na nga. Vanda. Nga ntango na telelo nga bia, eza nango ka mutu soko alinga mpe sokande, eh? JB Pierre, yo moninga olanda mpe makambo wana. Esopa yo. Obina, obina dance ma, dance ma balada. Obima danse ma balade, obima moko tsopi ntsatsa. Basopi batie on, baya kobeta oni, boya kobeta piki mesha ba ganyo na de ntsongi soko blandi yango. Bana mama, eya nango eloko ya sika te. JB Piana, zala zala. Soki kaka ozongisi ebimi ya solo. Chine, première qualité ya kitoko pe ezali. Yaya, nakoki kolatela nga kibudu nzanza makasi ka evanda. Evanda kaka na nzoto. Jibe Piana, yo moto obongaka na bilamba bongo, ezala ya Chine me evandisaka yo. Ekenda bongo. Lala lulala. Sule kauka yo to yo mususu yo sule kauka yo. To wana ba dossier na bino. Ebele bela te yo to leso bongo. Yaya, komeka no te su na benga ta nani. Jibe Piana. Zala zala. Salelaki jibe piana na yo, salelaki pembe na biso, salelaki yo. Masolo kala wana moto aye koya nango na oyo balobi na yo, korepondre ya Antoine te, ofulama, ofula. Obebisa masolo, korepondre te. Tindelaka mpe enveloppe na nga mpe Junior Piana aya kotikela na mela ji. Nga namelaka te, namela. Junior Piana, soko oye namoni ka enveloppe nesa kofunga moyebi mpe nga bien. Ya kopesa nga numero Amida Chati, mama wana mwana mama na nga. Amida Chati nanga na numero no te, ekenda na telefone. Na ye Kinshasa mpo bakotisa kuna mama. Ba délégation banda na bandeki mpo ba na remplir ba papier ondike na remplir, nazo remplir na nini? Na université ka mpo bazwa nga na université ya Poto mpo namona yo. Naka na numero nete Amida Chati, mama mwasi pembe ti na Dubai. Amida Chati. Mwasi aleki libongo na elengi. Junior Piana, soki jipe apesa enveloppe ya kofungwama na kozwa te, yelanga enveloppe na ngai ya kokangama. Oya mpe opesanga numero ya nani, hein? Amida Chati, mama talaka bato bawelelaka pondu na feti na ye. E pondu elambama na, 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 na makala oyo ya solo. Ngombe etula me pondu ekenda. Bamida Chati wana. Lala lulala. Ebele bela te tolia bongo. Keba nyoka. Aoswa bino. Jibe Piana, soko olandi ekosopa yo. Zala zala. Alobi na eloko ta rappele o kaka. Eza eloko ofinga to olataka biloko ya Chine, a rappele o kaka. Ezala ya solo, ezala lokuta. Jibe Piana toyebi olataka bien. Omoni na kofinga ya mutu kaka olinga finga pa bimisa eloko moko eswa yo. Olanda ya Antoine wana yaya te. A rappele o kaka, eh? Afingi ne te. Afingi te yaya mpo na nga. Nga na puye na nga te, ntango namoni nga lisonga bia. Jibe mpe na ndenge alataka ne mpe parfait kaka atiaka parfait asola makasi neti nga. Ay, kolanda lo te Jibe Piana. Biso na mibala pembe te, todekoraka mbeto, baka jaloux na biso na bato ebele. Kolanda te, ha? Zala zala. Ekenda bongo. Jibe Piana yonde. Papa na so, Soraya. Tonton Simon alobi ebele te, enveloppe na nga mpe obakisa likolo. La la la. Wana bana na nga, bana biso. Bana na nga. Bana na nga mpe mutsu bango. Soraya, Junior kolia na yo te, po yo nga loko timba, okutela ba papa ba timba lana. Jibe Piana so apesi ko sona monika ofungoli na kozwa te. Nayebi ke Jibe Piana kanga mingi enveloppe. Jibe Piana kolanda te, nga ptini nga na mela nga jina nga na mela. Kolanda no biloko wana te, wana ya ba masolo ya kala ya distraction. Wana siko soko répondre masolo ekomi ebele, oyo amankaki, hein? Kosala nango. Zala zala ndenge ofanda yoka na ndako climatiseur ezobeta beta yo. Obimaka na pokwa ndenge biso miso tobimaka na pokwa so outi mosala. Olanda masolo ya pamba na masolo ya kwanga na piedu wana. Ngaka se soki nini. Toza na mosusu mpe eza ya koyinda wa. Balobi na nga babi noko Simo e. Ya bino mpe susu ya monene. Babi nani Didison bango na papa ke na simba simba. Likende lizonge popaki. Ngabi oh babi kala te bayo otikela bino mbongo pa ya Kofi ngabi. Bino bozosaka na ye Antoine. Ndenge akokanga ye papa na Kaina Kachi. Moto akofungola ngo kama akulutu Niki Menga. Makulutu parce que mama na biso mbana mama biso bana obenga mama biso mama kulutu. Biso sikoyo te baobenga mama leki, mbana mama biso mama leki. Abongo. Babi bolingo lolango Didison. Bango na papa Keina babi opesi mbwa makaka zonga bia. Botika ba distraction eza nango bolingo babi noko Simon noko ba Keliana ba Kelian ba Keli ba Keina. Yo kaka batu babi papa na Keina aza su na place kokende te. Alangwe ngabi kanisa bango nyonso mike mike bongo ba décorer na mbeto. La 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 la. Ebele bela te tokolia bongo. O témoin libala nani nani suleka suleka uka. Yo luka pe makambo bino misusu. Oyebi mboko nga na botama nzambe abiye moto tema mariage suleka ekendaka bongo mokakoso soki oza temoin libala. Nati lokole na ndimi te akokende. Nati moma mpe bapie invita nga kutu baya kobwakela nga sidi. Tonga lisano ebungaka na lisano babi lolango lofita ngabia na ndimi na nga te bazoto babie papa Keina biloko mosusu moko ifo mpe okolaka mokolo mwana apekisi yo na mwana etika na yo ta nde bafingaka fingaka yo ozolinga ofulama mpa mwana yo ofulama deja kala eh? Babord eza longo ebele ebele obimisaka na ndenge ndenge nde ozokangama kaka na Didistone. Ah, ya mosusu mpe na telefone bokeba eh. Bungulu die yo ozomoni boye eh. Pusana pembeni eh. Oyoka ntsunga lala lulala ebele ebele ate na ti lokole baoliango bongo masolo tosolaki na na ti lokole yango oyo. Babi lolango me mabe nde ya Didison ayebi olamba te eske na manzaka na milai akokata matungulu babi eloko simo mokomosuku kuta asalaki soso abosana tie bicarbonate soso nyonso epanza ngabi o babi ngabi tema mondele alakisa ayebi olamba te ye eloko ayebi kaka kosala ti na nini ayebi kaka kosala ti maki azikisa bisengo e babi papa akende lolango ngabi ana ndimi na ngai te babi ondimaka na nsima ngabi aya nde mutu a Encore mwana yango mpe so aza adefilaka na bilamba defile de mode baka na bilamba mosuku te ya nani ekoya ya kitabazo a Na Kasavubu wana sayo 20 sayo Birmanie 138 kitabazo États-Unis ye mpe abaki akopia bilamba badefilaka omoni ka likambo so ezokende malema malema omona mpe lolango etikali obike Didison so mpe bakomi obima na Fali na papa Keina. Didison wana papa na yo tokomomona motakala papa ezalaka nango mpe ya tout chemin me na Rome eyaka nango nga monanga eloko ya sika te lala lulala odeti nzongo yanda bongamaka bien na bilamba koya kolata mokolo ya mariage yango. Babi bongo babi nakipaki na nga te nga dia bitumba bokokende na biloko yango boya kotika na libala katio bakokanga bino na papa ke na nani na ya Antoine moto afunaka makulutu niki menga biso toza biso na problème te biso kuna eza Jérusalem bozela bato ya Bruxelles moto bakoya encore moto ya Bruxelles alinga lar alinga place ma etsola boyasa komi kuna na bokotanga kombwe lala lulala Ibrato piana bozwi semika ya sika. Selo scram ebongisaka fese bwana semika ya sika kala te bokoki opia bokoki nosala tumonana. Babi lolango ngabi ya solo babi noko yaya lisolo place euti bato kosinga te babi noko simo topetela yo ngai naza moto ya bato eske nse na beta lisolo ya bo babi lolango na Didison la langwe papa Keina yo osangana mwana mongala na ye mosusu bakati banzoloko oyoka kamulangu e kamulangu kamulangu mwa mundele alingaka bongo ti aliaka na nsima mwana na desordre mwa mundele alingaka bongo ngabi o babi noko simo eloko tozoyebisa yo papa Kena bolingo nani mama leki siko mama leki nana ketchup akosuka ndenge nini tonga lisano ebukaka kaka na lisano lala lulala ebele ebela te bolia bongo babi bolingo Dilson abi oyo ekoyeya abombani mingi ngabi ya moso bakoselaka mwana makambo ya moso eza nango bongo te bakosela ye babi sosa lupango mpona kolia ye papa Kena ayane na kele te sosa lupango mpona kolia ye ezalaka mwa kele malamba ayiba ye to bate mi azolia na kele wana lala lulala encore pa na bango na nani akopesa toli bango nyonso bapuyaka moto akopesa toli kote kuna encore bazoli bango manke adefilaka na bilamba mokolo société mpe kokangama bilamba defile mpe esili mais biso ta leta akangi ne me avocat akotikala kaka Keina akotika nika avocat. Ekendaka bongo. Babilolango. Mabele to wana défaut sikoyo bolamba te pasi ye. Babi alekisa biloko mungu ayebi kutu kolamba te akolekisa biloko mungu nde babi madeso azotokisa akozikisa ndako ngabi mindele te milatre eh? Bayebi kolamba vraiment ayebi olamba vraiment te. Babi maki mama eh, maki abosana atia mpe su bicarbonade eh? Epanzani babi lolango na papa akina yanga na okosa bino te nabeta bino diska solo te. Babi lolango lofita eh, moto abosana abengi moto mosusu abengi eh, abengi papa akei nanga eh, bakokoma mbuma liboto na munoko papa lala lulala ekendaka bongo. Akwazu mobala nzoto ya mike mpe su mokie na mbeto bazodekore ka mikenerere kaka na mobala moke bakinela ye Dubai, bakinela ye nzilu nzanza ya mosu mpe nzilu nzanza ya papa kenda moto ezolangwisa ye. Ça dépend, nayebi te akom ndenge abinaka azoketula luketu nyonso nezokota na bolingo lala lulale. Nga alobi kaka libanga na molili ekozwa moleki nzela ya Antoine nzela bazoya kotikela mbongo ya libala ozwa yango akozwa ni mwana sa alingi na ye azwa na ye azwa na ye esala yango bo papa ya na biso abalaka garde kwa papa na biso ekendaka bongo. Papa na biso alinga boma garde kwa akobome de mwana sa apesi bolingo kuna baomeke deja Dubai yo avant loba sa ameki Dubai alango Dubai anko bato bongo bayaka na eloko moko mpo elangu soka moto elangusa ya na biso moto eza ba biloko yango yango garde kwa papa na biso abala abala ya bazali papa na biso moko pia bango kado nde eyaka o te kado bote kanda oyo moto amemanga koma ekendaka bongo ekendaka mosika te. Yo bona bana basi bana basi soki asi alingi nete eloko alingi na ye mama na bango apuye yango yo koloba ndeni moninga ne mwasi apuye yo koloba nini? Papa biso aloba aloba azalaka ye moko bapuye na bandeko na ye oyo esala nini aza mobali neti kaka yo ye mpe yo sakana so mpe balinga na bango ya Antoine eza nango bolingo eza nango problème te. Aza kosala mpa na yo abalika mwana eza nango pie bien mbongo eke mosika te lala lulala boyo oza si bazomekana mungu ate bamekana deja mpo mona ngo mpe ndenge alingi papa na keina soki mpe asali ye nini soki mpe amekisi atie litinzila mbongo e biso na bino toyebi te lala lulala bamisu bana kolala na volume na, na nini na, na peria te e bisengo e libanga ezwi ndeke traku koseka te bino nyonso bandeke biso eza biso na Jérusalem towana biso calme totala kaka ndenge mariage yango ekosuka lala lulala mie de so kuta sa bongisaki bilamba sele ekozala esole bayo kobengana kuna na fete wana papa sele wanga vandu bayo kobengana surtout nga nde nga kutu bakobwakelanga mai ya nie nakotaka bato bakokende bayebisa papi mboma koza papi mboma akozala na ye mpe lala lulala ebelebela te tokolia bongo.